Nini eza koleka na vie ya Ken Piana. Bandeko makambo Ken Piana zoloba na ba émission soki bofungoli misu bo sosoli makambo Ken Piana za koloba na ba émission aza a danger. Aza une personne oyo aza kole aza kosenga SOS. Aza na posa ya soutien ya ba prière ya makambo ebele. Boyo ka makambo Ken Piana za koloba. Akomi kolobela koloba mingi soki na kufi nani akosunga bana awa vina nga eza a danger soki na kufi eske nani akozala akoprotegerenga bana yango aza kolinga a protéger bana na ye lelo soki Ken Piana lelo akomi koloba bongo qu'est-ce qui est sima ya makambo wana bande konanga bofungola misu barene za kobeta eske eza na tango koluka ba sacrifice ete eske Ken Piana alingaki akoma mbeka alingaki akoma sacrifice bakoki ete yango epesi mbutu mbutu yango epesi ba trouble makambo ya miziki eza monde moko tre compliqué eza makambo naza koloba pense na ngai je peux me tromper en tout cas eza ide na nga boyo ka makambo Ken Piana za koloba Ken Piana oyo lobi kaka azalaki soki a démarrer faire gola ba wario nyoso na bafani afali ye yeah, azui courage Ken Piana courage kende na bango bongo zalaka kawana toko soutenir yo Ken Piana kaka ye wana so mukolo a décidé kozala naître kokoma naître bolanda ba émission yo sa Ken Piana azofinga pe mutute azo finga pe mutute ba makambo za koloba eza makambo oyo soki bolandiango na malembe azo tubela auti koloba ke ba bloka ba fere ba bloka ba musicien nyoso lelo aza ko se libérer alingi lisusu kokoma na makambo wana te alobi alingi pe akufa na ba masumu wana te Ken Piana komi kolobela makambo ya liwa mingi na ba émission na ye akomi kolobela makambo ebele oyo eza ko pesa nga ba question mark ezo pesa nga ba suspicion est-ce que Ken Piana abiki na liwa est-ce que eza ba guerre ya esprit parce que na ba na yuare na ya aigle eza na mutu moko akufaki ye camarade ya aigle akufaki boyebi ye camarade na ye akufaki ye avant concert wana camarade akufaki ba mystique o ba musicien bele ba salaka na ma musique bato bakufa kapo makambo ya bien salema soki kamaradi ya aigle akufaki est-ce que Ken Piana alingaki azala pe mbeka ya ba arena oyo eza koya question on aza komitu na po soki mutu aza kolela kaka nalingi nakufa soki nakufi baza komenasenga ba parole ya Ken Piana yango wana ekomiti bato babanda kolukisa famille ya Ken Piana kobeta ye kala mingi te watu mwona ki batu bake kusala ba emisyon na ndako ya Ken Piana shebango swa dizake wana ndia fanda ka ndako ya salite donke pona bino ba wario soki mutu alingi kolobela mutu mususu akomi mutu mabe foko beta ye pona bino boza ko juje boza ko mene promotion na bino avec menace avec dictature donke mutu ako ipe kolobela mutu te das basere moko boye na baki a fali pupa abeti arena to betele maboko lelo nazo loba makambo mususu apre arena nazo sala ba analyse nazo mona ba place echec ya arena za kobima ba echec ya batu ba memaki na poto batu bazolo ba komi kofinga nga o nga nazalaki warrior lelo na komi kobalukela fali natikala jamais kozala warrior epi na kozala ka jamais warrior na sepelaka na musique ya fali na sepelaka na ba action fali aza kosala me soki likambo ya mabe eza ifo koloba yango toza awa pona kolatisa fali kaka ba banini ba ba vesti te ifo pe kolakisa ye ke awa ozosala mabe awa oza kosala ba erreur mutu lokola Ken Piana nini asali te pona fali kombe de ba danje akatisa pona fali na Kongo wana me lelo eloko boza kofuta ye eloko boza kufuta ye nde bozolinga ko bebisela ye famille ko betela ye ba membre ya famille ye moko bozolinga ko boma ye soki bobomi ye bokozwa nini
question à mon moti à moi na sebo bomi parce que quel piana déjà ça lobby lobby makambo belé quel piana ça lobby makambo belé maintenant fali na bino oyo boza ko mukumisa bozo mona ke sans fali il y a pas de la musique a outi ko échoué trois concerts trois arena nzungu ya ma famille trois abeti yango trois nzungu ya ma famille abeti elle qui inaperçu au lieu bokota kosala analyse na ba promotion ya biloko na ye kolobela ndenge asala ki makaboni na sala ki kuna bino moko boza incapable ya kolobela concert a fali boza incapable parce que eloko kolobela na concert a fali ezate ba temps fort na concert a fali ezala kite a plus forte raison bokomi koluka ba problème de coca la jambe bokomi koluka place nini boko zwela information soit ba emission pour ba na kufinga mutu lokola nani nati lokole natali lokole ba bakomi kubenga ye bungu natali lokole papa mobimba ye moko alobi bien ke na age ya 58 ans aye ko bebe a bebe si carrière na ye pona kolanda fali aza déjà na 58 ans alza koloba ke a bebe si carrière na ye pona kolanda fali donc koza la mako mani malanda ngombe e bebe se liye carrière e bongo sika ken piana ye azomona patamu su carrière na ye azomona aza ko viser musika ye bolingia za la kaka lokola ba nati lokole ye moni ke nati lokole basali ye makambu ye aza camarade ya fali basali ye makambu e bongo ken piana za camarade ya fali te aza mutu pete pemene ya fali akosuka ndenge nini bino bozolinga makambo ebele ezoleka na monde ya musique tango supe balingaki bazwa ye babete biloko ya sima ken piana za esprit aboyi aza lokola ba Thierry Mombaya te oyo bakomi kokosa kosa maboko na sima pampamba ye aza lokola bango te ken piana aza lokola ba Versace Luzi te oyo azalaka toujours oui na makambo ya fali babeta ye ba 12 na bayu arena mais moi qui m'exalte parce que basa kana na ye déjà aza clé aza parmi ba cadena ya fali basa kana sakana na sima na ye pe ba vesa wana déjà moi qui m'exalte parce que bazana ba dossier ya ba Thierry Mombaya ezana maboko ya bato ya fali ba biloko ba dossier ya ba Thierry Mombaya ezana maboko ya fali bango ba yibi ba vérité quel piano wana ila za koloba ba simba ka bango ba mabeli bino bokanisi ken piana azalaki mutu ya libanda aza mutu ya kati ayebi ba réalité ba vérité yango aza kobimisa ba vérité bino bozosepela nango te ezala ba Alexi wechi wana tu basakanaka na bango ken piana alobaki yango ye aza mutu ya kati pauvreté eza komema bino ti na niveau ya kosilisa ya komisilisa valeur mutu lokona soki ba Alex Witch un pauvre de naissance bozomona ki aza pauvre abotami pauvre ba veste azolatana na ba emission eza ba veste ya ko couvrir pauvreté mais ye na kati ebi ki aza pauvre eloko ya malonga na vie eza te ake na poto azongi na nini apari ka bilamba azongi na nini ake poto azongi na Congo aza kaka locataire akendeki poto azongi Congo aza kaka mutu ya bakure ezokendeki ezokatanaka stabilité eza te boule eza te rêve eza te vision eza te bango tu baza ndenge moko sika un monsieur ken piana boutilize ye bomanipule ye lelo alobi akomi mobali ye alingi asila lokola ba nati lokole te ye alingi atikala na marke kashe na ya ken piana bolingi bosilisa ye couleur parce que lui il ne veut pas aza lèche boti te alingi kodétruire kukil na ye te mpona makambo ya pamba ye alingi kotikala mobali ye aza lokola ba Alexi Wechi te oyo akoma na ye mwana mwasi kaka alati veste me na kati kuna aza mwana mwasi akomi kolata bakushe ba Versace Luzi tu balataka bakushe ba Thierry Mombaya bazolata bakushe bango tu wana ba Natali Lokole bakushe ba verite yango wana sika ken piana aza esprit ya monike aokende kuna te akokota baje wana te aza mobali atikali mobali eloko mosusu ken piana bakisi na makambu na ye boyokanga bien
likambo onano epelisa ki moto era bandi koloba ke akende ki poto yemoko fali muta memaki yete akende ki yemoko bino bozali bolinga ki kwerken pena akosa monde akosa batuke fali muta futeli babiye babatike fali muta pesie visa fali muta sombeli azo futelenda ku bino bolingi ken pena aya kokosa bongo mais tellement ke azako se libérer na balokuta na ba masonge po deja azako banga vina ye eza presque ya kusila tamu suba ko bomaye yango komi ko tubela akomi ko loba ba vérité bino tellement ke bolingi masonge bino batu bolingi bino batu boza pemene ya fali bolinga ka batu ba kosa kana kombo ya fali yango bozo sepela te nyonso oyo batu bakoloba eza mabe nyonso batu bazolinga koloba il faut boya kaka bosala bakoba nini ba video ya kufinga batu soki makambo wana ezalaki ya lokuta soki makambo keni pena za loba ezalaki ya lokuta nde tozomona bino na reseau sociaux te c'est parce que boyebi ki azokosa azolo ba vérité il faut boya ko démentir vérité parce que musala na bino eza koloba lokuta mboza wana pona ko démentir ba vérité nde beloko boyebi kaka wana sika mutu lokola ken piana ye amonike ok na poto azana ba problème azozwa pe ba problème na batu parce que azofing afinga ka batu afingela ka batu fali mais azwa ka pe protection te pa ya fali akoma ye moko il faut sika za la naître il faut za la vrai na makambo za ko sala abandi koloba ba vérité net banati lokole basakana kana mabele ba Alex Alexi wechi basakana kana e donc ya koma mwasi ya batu ba cheri mumba yanenge ba donc baza kusakana na bango kuna makasi sika bino bozoli ngate muto abimisa ba vérité wana mais esi ebimi eza na réseaux sociaux c'est partout sika bino bozoli nga vérité te mangana za si ke ken piana kokufa lisusu te parce que déjà makambo eza libanda ndoki ya bomaka mutu soki makambo ezo nano eza libimi te parce que na minute soki ken piana kufi batu nyonso bakoyeba ke fali muto abomiye batu nyonso bakoyeba ke fali mutu abomiye soki ken piana kufi lelo ata soki bakokotise boloko te ata soki mutu nyonso akoyeba ke fali mutu alekisi ye na minute yo sika fala za kolukisa mutu akozwa mpona babanini nini oyo soki baba arena yango mpe batu baza kosomba babiye te arena yango mpe batu baza kosala lelogo te il faut sacrifice ezala il faut makile ntanga mpo batu bakende kokota na bakonsere wana il faut makila ya koenvoute batu bakende mai na minute oyo fali babiloko na ye eza bloke parce que ye makambo ne po etambola il faut bamakila na ndenge tozomona ndenge tomonaki martiri ya fali batu bakufaki eza lokuta te eza vérité sika ken piana aye kose délivré alongwe makambo wana bokomi kofinga ye bokomi komenase ye bolingi koboma ye bandeko botika babiloko wana yango jef ifonga aza koloba ke bamizisie boza mabe bamizisie boza batu mabe botika biloko wana bozoboma batu mpona kosurvivre na suka bino mpe bokokufa abolinga te bozala na protection ya kilo bozala na protection soki ya ndenge nini yo bino mpe ozala fali yo mpe okoleka un jour bino balexi wechi mpe ata soki bofingi bokoleka jamais amour ya fali pupa envers nani soki na kilo kole bozoya kaka wana mpona ko baba mati vi mai soki fali asali na kilo kole bongo kamarade na ye journaliste munene ebongo bino bamalanda ngombe ba pauvre moko be batu baza komona na réseaux sociaux boza kolukisa vie bako ye soki fali aza kosoanisa bana na ye na réseaux sociaux aza koboya bana na ye na réseaux sociaux aleini batu tu bazomona ebongo babino bacheri mombaya ba Alexi Wechi alors babino sika ken piana aza mutu azoto atali deja na musika eloba bana mpire bakuba talaka musika monaka musika ye azomona de loin akomi mutu ya vision amoni faso makambo bapati ambroze makambo ezokende makambo ya banati lokole amoni ndenge baza kosala bango epui makambo ya kati ye moko ebe baspirituele ndenge eza koleka na kati ye alingi kose libere bino soki bolingi kokangama na kati ye alingi kobima abimi na ye soki bino bokotikala kuna na place ya banvutima botikala bandeko nanga botikala
Quand tu n'as vu nos guillemets, Jésus sait que vous avez une émission. Ou à quoi c'est plein d'ango, à c'est pelli. Quand tu n'as vu nos guillemets, nos quoi y a bateau Toyota.